Bande kobalandi toyebisa kabino ke biso to sale la kabino musala bino bosenga kabiso to sala Kinshasa après le 19 le 20 ba de gars ali kokoba na bike bande ko bele ba ko benga ka biso pona kotuna bande ko o bazwa ki makama baza kote nini pona ba o ba lingi ba sunga bango mena ko senga que to solola na bango mwa muke muke. Mais loko na koyi bisabino ezande que soki lisungi ezali ya kosunga bandeko oboko mona toko solo na bango bino moko bozela na nzela na bango me boko limbisa parce que toko pesa ba adresse te parce que Kinshasa ezana ba realité nango to sala ka musala pona ko exposer bandeko te to ye ba démarche nini basali to yo kaki tapage sale miao mo toko pesa batu e bandaki 100,000 mais finalement to yike koyi na 5,000 biloko a modèle wana bongo ba o bazwa ki makama bao ba kufite basali na bango nini makamu ango ya cimetière balobaki na nécropole entre ciel et terre kuna ntuka batu nyonso bakufa kinga na sepelaki bakende kokunda bango kuna parce que omoni mutu soki azana sete azape likolote azana mapata azoze la jugement na ipona likambo oyo bakolo makambo oyo basalaki ye nenge bachebe ya bazali barmatunguru bazana mapata senta kadima bazali. Donc, il y a un problème. Il faut que tu aies une nécropole. Mais ceux qui ont malade pour honorer, il faut que tu aies une nécropole. Parce que tu as un jugement de tu as un jugement. Je suis un papa. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Tu es gaz. Gaz, c'est quoi? Dans le garage. Quand tu as un sami, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps dans le garage. Tu vas dans ce lapin cannabis. Tu comprends que tu es tu es là. Donc, tu vraiment que dans l'hôpital, ne peux pas comment s'ouvrir et la namakin. Garage n'a bien à côté. Garage à Mayence. Na commune. Makala. Donc, vous vendez na bino, au Monica et l'eau comme quoi? Ah, et l'eau comme dans dimanche pété mais na Monica et l'eau mauvais et bêtin à peine à Mona qui a monté et bêtin à la tôle. Ah, tu ne catanges la mabo ba masalanga. Eh, azui gaz, azui gaz. Tome mena wapindu wa ndiba soda baba ndoko ta tina kata ba veni. Oe ba peteke ba soda baba ndoko ta tina kata ba veni ba ya obeta ba tu bagazi. Mwae vwemi. Tongo kenda kina yu marche te? Te marche te. Nga bilo kwa na dona kenda ya te. D'accord. Tango ozui. Paske Kinshasa to yi kamem ke hotel de ville. Yandre. Bazo sunga batu. Oke kukuta na bango te puke ba sunga. Na ke to kenda ki mea. Tumone tamoro do mwegu toko tezala ete. Tukende bwe mabe, tuzunga bwe mabe. Baobi ngana batu, otke mwa sele ala ete. Tukutana na per, amime ebisu koto. Donke, bazo bingana bino? Baobi ngana. Mama yu na mwenye uza soki na lisasi, soki na nini hawa? Kumo nani? Kumo na mama betini. Oui, oe lisasi usimbi za? Lisasi una simbi, evenema ya le 19 septembre. Et je suis un jeune garçon. Quand il marche, il pas de la rue. Il n'y a pas bangiste. Vous avez un quatrième président. Avant d'aller dans la cabine, il y a un Selimbao. Je suis un peu de la rue. Je suis un Selimbao 24, côté Sana, Prince Akala. Je suis un Prince Akala qui a fait la main à Kelele. Tinel moke za la kanan zela muke asala kabine place côté ya badie makesela amona kabo makila basakina ba kamadi na ye kile bando bime bele eh hey, za bale za bale ba meme na polikini mo pembe na bango babi a moito longole za to bokene kan kokolo le jour on gale 19 ba tie na moto bazo kanga bango pe kuna na moto babi te muto zwi masasi tamba ye ko landa na ndako na keti kan kokolo ba benga mama yaka. Il est responsable de bien ma mère moine. Avant de la massasse, oyo, pesa biso monta boye. Combien? Boba singa peu 700,000 hein. 700,000 francs congolais. Pour balonga mona massasse. Donc 700 dollars à peu près. Pour balonga massasse ngamina za nangote. Ngabita kana mko alena uzulango wapi? Asuite to longa mona massasse te.
to bunani bunani nga manda mwa mke monana ki to pia ki bango ba iko longola mwana oyo oyo monana ki kombi bon tangu na bando bundana masenga na pesa sa 50,000 nga mina sana ngote na iko pesa bango sur place na iko pesa bango na 75,000 ba longoli mwana eloko oyo bakangi mwana kuna mwana kombo na ini bilongo matondo ya ndaku die merci donc ya mboka bilongo matondo yanda kusiko die merci na bien que die merci kesiko ya balabala iko za kasi die merci ka pour les moments ça va pour les moments to sakina nito cela qui 8 jours na kan kokolo mbeto na bango $20 chaque jour pansement 6000 francs pourquoi na bino bolinga ibo yebisa bango ka ke bino boza ba kimangiste boza ba to 4e président ba cha bino feli etala ki bango te etali bango te tina si ça reste bango tika laki nde batiki yo batiki nga na ye tangu na yoki na information gouverneur bengi biso nzo to kende samedi to zalaka kuna to temi kande to telemi boy ministre de santé bimi ayebi biso pour le moment to s'occuper nan ba mort bino batu ya bapota na batabandaku boya lendi lendi to ke ile lo lendi to komuna to vandi to monaka bo hote ministre de santé na ministre intérieur balobi makambona bango ayebi yango te ah, e bongo biso bana bazana bapota. Boye bongo te sike bato bazoki masasi bakufa ki batu. Oye bazu ba masasi ba balongo nzo nde batu te. To tele makito yete. Fala ki ola ki sabango ki tambala. Ngana mtu a 4e president azaki mangiste boyaga na nkamba. Nde to soki nzela to ye e pa ya to ye na tete de ville pa ye moko gouverneur. Gouverneur to komo wana lisusu ndenga na kakate ebolongwa bozo nga kune telka kuna awate to mona ka bombala moko esika mutakufelaka muntu pa zanga kate totala waka boye papa Frank abima kuna na agence kendoko tika kolina ye to mona ka boye atindi muntu boya boya problem nini bozo abisa apesi so transport nde to kokoma to komia wa amandi ko landela biso ba station oyo ti yango moni biso okomi biso kotuna biso makambo telekaki nango a partir le 19 soki mpe bakunda kaka baweye ba o bazwi masasi batike toyebi te oyo soki baza batu te eloko aboye na nzota mutu mwana nga kosi 20 ans nga mutu sikona soki na menopause nanga na bota so mwana na timu kolonini po bosunga ngai ndenge wana te obota ye ka ye moko ata na mwana mwana za netwali na ye ata baza dizi ye baza na ngenge na ye mususu na ye dizi tamza nga tongi la nseki imeble suki nini merci beaucoup bonjour yaya bonjour Nadine ça va ça va bien kombo na kombo na nga Naomi Naomi nini yango bakangi o bandage boy eza masasi masasi ezoela ki wapi ezoela biso na kata ndako nanda ku wapi carte nina na limete e pana bino na ndako e salima kindi ini zaki na kata ndako mama e kotika na kata ndako e beti mama biso na libumu e zinga na likolo mama na bino za yeyo e zwi mama na libumu yo siko na lokolo hopital ozo kindi hopital ah, ok. Bonjour, maman. Bonjour, papa. Moi, nana yo. Moi, nana. Oui, le banane, le kachinde. Le 19, tu as eu un andaku. Tu as eu un andaku. Bali, tu as eu un andaku. Et tu as eu un andaku. Après, tu as eu un andaku. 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 Tu as eu un baye comme mission hôpital ba soigner nga batika ki enan ba kipaki ya ete patango ba fisco soigner nga baye ko tala e makile banda ko bima ebele baye ko tala ke isa sezana kachi premier soin ba soigner biso ba tongi poto ba biso mukanda ko kota na e radio parce que ba mona ka entre ya lisa se sorti ezate c'est que zana kachi ba biso mukanda radio mbongo pe ya okenda radio ezate tango gouverneur ayeko loba ke tokome pa na ye toke na hôtel de ville basengi ba mikana na bafoto to tiki tolakisi bango mpe masasi etikalaki na ndako batindi biso sikoyo na epa ministre ya affaires sociales toke kuna bayebisi toya samedi toye samedi oyo toyebi bino te o boyeboye mwa eza te basali eloko moko te moni masasi nga nazwaki yango na libuma sikoyo
Mwana na yo, est-ce que bozo lala bien ou bien vous en avez? Eh, tout d'abord, la douleur, ma casse, mon tandis, on a eu quatre ou vingt d'été, mon congo, on a quoi à ma casse, mon congo passe, pour ta iso soyez, pas au caracal, le kilo. Est-ce qu'on a hôpital balobini, il s'est saisi en a quatre ou bien? Gars, il s'est saisi en a quatre, c'était quota et caboy, et bimet qui capota, la photo, il s'est pas dans la hôtel de vie, il s'appelle pas ministre. La photo est à vous. Merci, maman. Bote, bote, papa. Oui, yo pelle comme. Je suis allé à la porte. Não é kaka ye a gangi a zoli na kati e ya zoki ya zoki ngape koto na miye ba ki petete ngape na zoki si fiança da na vanda ne o sutu ka me o makila o zoki tingabe ngape na zoki ti to bimwa na ne ba minga no hospital ngaba bande ko soye biso ko totali ba ba totali na tebe ba bitende ngeza bo e bazobe nga bato ba infiti o ba o bazoka ki ba ya basunga bango toke kuna papa do bazobini sa biso boya lelo bozonga lobi toke na ki samedi ni samedi toke bo e ote tozope sa ndembongo ya bato bakufaki bato bakufaki na tozope sa bango tuzo pesa bango me bino boya lenzi lenjango peto kende to matato matakuna dikolobo kitana se e komido moyen kakatende batuto zakina bango asirika bita ifoka katoko me kaka minister kaka kuna dikolobo kaka to kende kaka ndeto ke kuna toyo mona honorable aye abite boye nini bobo mamoto boya to kende to ke kuni pa bis de pa pa nga kuna to kende to solola yango neto yaki a ipana e a Bandeko wana bazoki, bazana etao bazali, bomoni, on n'a pas eu le courage ya kosenga bango, bapesa ba adresse na bango pambate, to ebi ba realite ya kisasa, bako ya kopesa adresse ba landi mutu na butu, yo gendai golo ba makambu nini, ezo pesa biante, je crois que bao bazana mitema kosunga, boko sunga to kopesa bin orientation, mais j'insiste encore pour dire que, s'il vous plaît, nazana musala tellement ya koluke la bino ba information, Naya koluka koma remplacer ba matériel oyo na bungisaki nazana tante yake osenganga kende boye nazo tinda yombo obanda ko pesa batu epi biloko wana nalinga kosala ngote bokoki kosunga batu a travers banzela mususu oluki muto zana ndeko nayo ya sérieux ozana pasteur nayo peut-être ba président ya ba parti politique botindeli bango mongo bake kosunga ba blessé ba o baza peut-être na ba adresse na bango biso to tikala nanu na musala oyo ya kolobela Congo eza musala bandeko na ngai mais pourquoi compromettre batu soki bozana makokia kosunga bangote ka batu bayoka na television ke no bozana posa kosunga yango bomoni memba ministre basali descente bazo kende kotambola ke pa ba victime lokola ba fere maboko pamba yo zane lokote oge kosani epi na kamera ba filme oge kosani Elle m'a dit que la passe. Tu as vu que le dialogue est très en haut de carburant. Ce qui raille, c'est que les gens ne sont pas évités. Si tu as vu que tu as vu, Steven Bika a commis un gars qui a consulté un gars. Il a dit que tu as vu. Pourtant, tu as vu que tu as vu le Congo. Tu as vu que tu as vu la blague. Ce qui bozo sala na tuna kibino na ba corps na bino auto monaki est-ce que boko la ki sabiso sika moko au intérêt ya peuple isalien sika moko article moko na préambule bolali sibiso toko violer constitution te après moi il faut toko ma ba premier ministre bo violer kate il faut to changer ceni bo violer kate to déterminer calendrier bo violer kate au élection au monique er moko koluka kozala mayele koleka to esaki bino mbwa swimbwa biloko na bino wana na lobaki na bino c'est moins crédible que les concertations to mona quand même batu balanda o banda bokota ki batu bazobi makaka trango etikali vide ozo kende wapi eza compliqué nous osons croire que batu bako comprendre que ce n'est pas dans ces pays yoko boya rassemblement Ce n'est pas dans ces pays, au Congo, l'église catholique, et alors que Binonyoso, beau prétendant que vous êtes catholique,
elokozoka musanga yango wana mwana azoka sonite koloba mabe ya papa na ye po contredire yo ko contredire yango ya mabete la besho la pesa kibino réponse malamu alobi bovandia boko lukaka boka bolati mais biso ba prêtre to na posa kozala ba ministre te mais ki ministre yango okogere banani. Le Congo n'a pas besoin de tout ça. Nenye nazo ebisabino bande konanga ko santete ko mipesa poa ya ko lekaza malamte. Tozana na makambu ya le 1920 oyo euti koleka. Tozo kanisa ya le 1920 21. Omoni ba le 19 nenye zali ko salinye 19 19 19. Tobite sokimbo kango ye kozala o wapi. Mais tozo tala entre temps makambu ya ba bato boko tisi na este wana kombo na bango banani. Ono ya yanin botika la branche bande konanga ezaka musala tokolembate tokolobakaka mais bon dimaka ke bapo ekeseni na mboka oyo merci.